Kongo nde mboka mboka ngo mokengeli koi mboka ngo mokengeli leo. Mbote mingi na bino nyonso balandi ya WW Eco RDC bino nyonso boseplera na émission congolais ya solo émission oyo Ivana Tianda apesaka bino actualité nyonso elekaka na kini ndenge bosenga ki porte parole ya Héritier Watanabe na kombo ya Dadi Moula lelo tozana ye sans plus tarder nazo yamba déjà invité na ngai ya mukolo ya lelo. Bonsoir papa Dadi. Bonsoir Mamou Tianda. Boni. Ouais, ça va, Ndambazo Sunga, donc ça va. À l'instant, ça va, avec un peu malade. 2 semaines passées, mais c'est comme ça va. Tout le monde est fatigué, na actualité, na bien le quoi président aussi déjà qu'on zonga mboka. Donc, n'engagez s'est passé qu'on zoyait ti, qu'on comme à place beaucoup taki. Non, donc très fatigué, du côté marketing, c'est moi qui suis le patron. Dans la moukina tango, il faut quand même qu'il banani baroya, tous alana banani, organiser presse, tout. Donc voilà. Et puis, Tongo, tu comme aéroport 10h, 11h45 avion Kitty, le temps bas 6 à la formalité, 12h Babimi, moi quelques interviews, si je cortège Joana, puis Matungé, Massina, Kitambo, Bandal, ndete aussi qui s'en a gommé na Pokémon Wana donc, Tindengue, donc très fatigué. Je crois que vous avez voir Nanga, ils ont un peu cassé quoi. Merci beaucoup Dadi parce que vous disposez quand même temps pour répondre à l'invitation à Bisso. Balandi Eco RDC Balingi Baye Belé sérieux parce que tu as dit que Ozaki na maison mère, lelo Oza Pembe na Héritier Watanabe. Pourquoi vous préférez kaka Héritier or que ba musicien balongwe power abaze belé? Bon, ngai na ba musicien nyonso pour tous ala na bango. Biso nyonso ensemble na ndeko tala. Nani azala ko pesa makambu moi makasi koleka. Ou encore on a demandé qu'on puisse la lumière koleka. Tu vois? Héritier est un leader dans un groupe. Peut-être comment je peux dire? Héritier est un leader qui est vrai dans les groupes de son excellence l'ambassadeur de la paix. Déjà, si le roi de la forêt n'est pas là, il y a beaucoup héritier au pays Samakambo déjà. Tant que le roi de la forêt a Ngombi Sangani donc. Azaka musicien azaki leader te parce que leader azaka yemo kongama te. Un leader n'est pas un président. Être un leader et ça caractère fou dans un groupe. Tu vois? Un leader donc n'est pas un leader parce que dans ça la bémission moni 20 000 vies, 30 000 vies. Donc batu balanda nga la loupe. Lelo la téléma qui la lobby kaka watazo ya lelo. Tout à l'aéroport. Moni makambo s'est réalisé. Un leader c'est celui qui parle et batu balandi makambo ya lobi. Basaleli yangopi. C'était ça Héritier Watanabe. Il avait déjà 600 là. Monsieur banda ko kinde na bango bazo lungwa na bango belé pe banda ko proposer nga même. Mais toi na moni Héritier Kei habité Funalanda. Et kolungwa na ngai na linga kina rajeunir un peu carrière nanga. Kozala na wengi musique à maison mère déjà na za na top nazo kinde ti au monde na kinde jusqu'au déclin. Mais quitter chez le roi de la forêt se retrouver dans un groupe où na no yebanité na no beti et le côté donc ozo bander la carrière na yo. Et j'avais dit tout choix était un risque. Na meka ko risquer un peu na carrière nanga et tant héritier longwe pas tout ba ki héritier za pire nga. Nde monique batu. Il y a 4 groupes qui ont travaillé dans Bango, comment ils sont jaloux. Comment ils sont jaloux. Écoute, tu vas écouter un héritier, mais on a écouté un héritier. Bon, on a mis un papi Choka Bongo. Écoute, comme président, il y a fan club, il y a la team Wata, cellule Funa. Donc, il y a toujours Tonga. Alors, j'avais dit, Dieu parle d'une manière à une autre. Je préfère là, on a qui de côté Kuna, au bazo Kanisa qui n'a pas. Il y a qui frapper porte et puis. Connaissant mes capacités, les besoins qu'il a. Merci beaucoup Dadi Oye Otoke, le col héritier déjà Moutunayo a eu une facilité surtout. Est-ce que Oza à l'aise? Bien héritier, Oza vraiment à l'aise? Trop à l'aise. Naza vraiment à l'aise. Ok, merci Dadi. Tu as dit que l'actualité, Oza, Batunion, Sobanyo, sur Poto Bazozela, Pemokimo Bazozela, et ça, tu as une vraie version, il y a quoi annulé.
concert au héritier Kendela qui n'a pas musicien sur ba beta. Concert ceux qui banilango c'est parce qu'il y a eu un groupe de gens les bandes ba komba ba tumba ki mutuka sur deux véhicules boy. Déjà tant bo tumbi mutuka bobika makambo zo les kadisha na France. Alors la police française a kanisa ki keza attentat. Et directement abengaki na Olympia on va kataki. Ça n'a rien à voir na mamoune boutumoni pour les vrais combats ils ont combat qui batu bayaka batu bayi mais ba combat mususu ya ba combat moko toko kiku hein landela pe makambo ngote quoi donc banila qui parce que il y a eu bah les incendies à ma voiture donc yango monique incendie wana ba combattant wana nini poussé bango vraiment et le konini o héritier salut bango o ya mabe ou bien orchestre mbesali bango pour pousser bango tina niveau ko ya ko tumba ba voiture devant Olympia. Moi je pense que ils ont rien à faire. Ils ont rien à faire. Quand ba tebele ba finga nga na poto yo na âge na yo o le bel héritier yo boye mais je suis en train d'exercer mon travail. Quand on sala oui, nous avons 10 francs 20 francs bana batangi famille yezui na futi pala batou. Non, Kinga. Je comprends. Mais yo mutuzo finanga peut-être tu fais rien. Tu penses que combat et bandit kaka l'époque à Kabila. Ou bien époque à Movansi. Na habité à l'époque peut-être aux allants nos pays moi na muki tout limbisanga ils en ango époque. Donc l'époque où on a Mobutu, il y a eu des Movansi. Movansi c'était des personnes qui travaillaient dans Kabila des politiques pendant Mobutu pardon Limbisanga des politiciens. Est-ce que oui histoire à exil l'exilé politique et bandi l'époque il y a président Kabila té l'époque à président Mobutu pour bien te botter une époque à président Mobutu on a battu mon bakimi ba comment on a exilé politique mais on peut donner un exemple il y a papa Nabiso grand-père Nabiso Gizenga papa Nabiso grand-père Nabiso Kamitatu bazala exilé politique pour citer que je suis là vous se comprendre donc pour te dire que la lutte politique est banda kala et banda liloté mais oh y a biso to kotana qui voyoutisme moko boy na katina qui banditisme moi je te dis je suis un combattant est-ce que bikenga na combattant na yebite yem tozo informer nga voilà un combattant pourquoi parce que moi j'ai un diplôme de licence mais je n'ai pas un travail où bato ba linga peut-être qu'ils non non tu travail moko lilo pe na comme bureaucrate tout exact parce que situation ya mboka ba emploi exact pour la poto oko la ville pe basani mais chafaudage ça ok pe na musala moko bonnet masananga frère nanga yaya nanga cousin nanga oncle nanga mon frère Fabrice Nkidianga a créé une entreprise naé la Triphase protection à niveau de la France. La lutte des combattants, c'est une très bonne lutte. Mais la chose mauvaise, ils allaient cibler au bango bakikoluka. Ba musicien, faux cible. Mais pourquoi ba musicien ba inami makasi na mboka tina niveau ya ba scandale ya boye donc jour J muto atene po beta musique ba et comme tina niveau wana pourquoi est-ce que mais qui ko vérifier pour ba cause nango eza nini donc problème nini cause ya ko bata manase yango wana bino boye musique beta mais na ba bar on a ba téléphone na ba voiture na ba boîte na bino ezobeta c'est comme si boye ko mela masanga na munoko olobi ba perfiser yo yango je comprends. Moi réflexion moi buzo bana naza nango mikolo. Na papa oyo aza papa mukolo femme pardon marié. Mais aza na basi misatu lisusu libanda. Azo mi benga combattant. Na musicien. Ou azo yemba na ekaka. Mais naza muto distraction. Balobi ba musicien ceux qui na poto ndenge ba komotemelongo parce que ebele ba kotaki na politique ebele ba koma ko yembe la politique yango nde ber wana ezo koyela na ba génération o ezala kate na chaque élection ya mboka ba ponaka ba artiste et musicien ba ça la propagande ya ba artiste compris biso peto ko beta na ngola quelque part pisa pour la propagande ya Joao Lorenzo
na Congo Brazzaville tout le monde qui président Sassou na Guinée tout le monde qui na baye ko zona grand mopao à Salanzembo pour la président guinéen. Vous comprenez? Obi Théodore Biangeman. Obiango. Boyo kaite. Hein, vous m'avez na Mbelio PDG. Alata kitokolo. Donc PDG président Obiangeman, as président de la République. Ba yembela kai, ya Guinée-Bissau si je me trompe. Et la Congo na biso lors des élections, ba kolukana bango pekaka artiste musicien basala nini ba yemba. La preuve année, la koyi biso une chose. Na yamba maître, nous bana je suis en pleine émission. Cela n'est poliment. Donc les loyo ce que tali na mboka na biso Congo président Marie-Paul Leroy Pelé. Na bengi président Leroy Pelé papa ba Britannique Ozia. Ya yembela kenda ina na kaya nani ya papa Tshisekedi. So talipe ba élection passée boye nani président Wazeko ou président Kamapa boye ba yembela ka Jean-Pierre Bemba si je me trompe. Vous comprenez? Oui. Donc ba vie à la nango ka partager. On ne chante pas pour un politicien pour qu'il y ait un qu'on la peuple. C'est pour faire sa propagande, c'est tout. Mais ceux qui nous qu'on la peuple, voilà ce que comme il m'a dit. L'ité va combattre Gozara. Comme Bino, boyembe la kamutuboui, azo nous qu'on la biso. Boya ko beta ba concert, to profiter pays, to utiliser Bino message na biso pays comme. Lors de production, bah 10 minutes yanini, yandoulé. Pardon, 10 minutes, 20 minutes ou 30 minutes, il y a un discours. Et Koko m'appelle à Mato, il y a banani, il y a des politiciens, il y a politique. Mais Dadi, quelque part, tu dois comprendre que non, dans échec, et ça, il y a un groupe héritier, Watana Benaye Moko héritier, et ça par rapport à que Tembeleka qui m'a cassé comme si na batum sous bazaki nzinga na bino bazako telemela comme si bazako telemela combattant, puis tu dois bête na cop, tu dois battre tembe. Yangon bien ba non tu dois c'est bien nzela. Donc tout l'acception que tu dois ah ouais, biso ne ba kolopoto bo bête te. Comment que le quoi tembe na tembe. Kolopoto za mundele. Ba combattant baza na poto wonde ba komi ba kolopoto. Kolopoto za mundele, mukolo Congo aza congolais. Mais bango ni mutu basali ke musique ebeta mate donc baye ko tumba mituka wana esali ke musique ezala annulé. Déjà musique donc 30 minutes ko tout donc bakati ndule ernini. Bakati pardon ba annulé ndule ernini. OK bon c'est là que déjà balance ban camion sous tout. Ce qui va tumba la voiture te ba voiture te to linga to beta. Mais en novembre surprise ça. Les sous. En tout cas, Bozana Tembe. Dadi Bozana Tembe Penza. C'est Tembe musical. Ça n'a rien à voir na au bateau au boulot. Olympia Bokei, penati na minute à souke betite aux an espoir que Bokei sous na poto pour bête quelque part. Tout qui était pour le 19 to bête à Milan. Tembe na biso ça contre ba combattant. Donc ceux qui n'a mo na commis contre ba combattant c'est qui là ça la fait contre lui. Je comprends. Moi je suis un combattant. Dans ça là comme la lutte nanga ezali. Il y a balungola cible pour à part musique ba pekisi musalani ibisanga ki ba pekisi musala boye ba banya ne pas bino ba musicien depuis ce qui c'est ta musique ebeta sous la potote ton ndenge héritier betité Kabila Lungwe général Nini a démissionné ministre Nini a démissionné pour héritier betité. Qu'est-ce qui a changé? Donc quelque part, ils ont échec na part na bien parce que héritier a dépensé qui paye trop pour que l'on musicien a kokena bango. Bazo nuire nde musala ya batu, musala ya baninga. Donc on dit que na pesa qui exemple. Tant ba loba que ba musicien baza ba we bazo ko distraire biso na mboka. Wana ya lokuta. Yo za na basi misatu. Banzo to basi wana misatu ya distraction te. Pour ça na moi si moko oui. Et tu vas biso ba tonton fidèle. Mais ceux qui comme na basi mi balé misatu
et comme une distraction j'ai bien le bar loisir pour na ba bibembe tout bacharani musique pour la musique console. Est-ce que tu as dit bozo suspecté ba orchestre msusu ou ba président msusu na simali kambo ke ba cause la paix ba koti na ninga c'est que pour ba ça la faire échouer héritier Watanabe. On a tikali na ko faire religion na ba musicien té. Na faire religion na bangote. Mais si je peux dire quelque chose na solara moi trop na monsieur livre. Le président Félix Oazé quoi. Na solara mingi na yi maile na yi belé comment okotanga na mutu. Il faut bango moko ba musicien ba se prendre en charge. Ba kindi na ko sola na ba combattant. Pour des combattants, biso ba combattant to ba tout mo maile. Très maile. Maolo ba te bon bino comme eza boye. Et bongo so bolobi ba musicien bongo bato ba ki koteka biloko ya nini ya ngoni. Masango banda koteka dernièrement. La bossani. Balobi pe kokende na poto kokende na poto moko ya entourage na ye ya bato bakenda bango poto bakanga ki hôtel na mwasi ya bato to mona ngoza publier na Facebook partout tout poto mbezo lo bilango et quoi ça te moko ya bakanda wana ye ko matsa makambo nyusu to pa ba combat moni mwasi wana na mobali wana hein soko yebana na héritier ezaka ko yebana ba yebi ki héritier c'est un artiste. Ils n'ont pas de relations intimes. Et des deux, ndenge toza ngana mamuchanda boye tokanga après émission tokanga ba photo parce que yo soko sali mbeba ale bazi photo wana botala ndenge dadi mula kanga ki photo na chanda c'est que yé mutu encourager chanda to chanda mutu encourager dadi mais ba kangiye no na mwasi na chambre na héritier. Héritier était entourage moko ya bateau héritier même na poto. Non. Héritier à Kepoto, il y a 15 artistes musiciens. Est-ce que bazongi bango nyos? Oui, bango tout baé. Sauf kaka atiki mutu musicien moko. Atiki ou bien Kimi, musicien Kimi. Atiki Pignon. Des Pignon à Lubaki, à la famille pauvre. Banda abotama de génération en génération la famille na bango mutu akenda potote bazala na jikate donc yé mutu liboso akepoto yango asenga ki wata soki koki ko sala la famille na nga plaisir wata pe andimi karambamo monsieur demain un mystique abino tu peux rester faire ta vie et puis soju mukando zongi orchestre. On est de toute façon bon belle vérité était vraiment dit parce que biso to yoki ba musicien belé batikali na poto ba Kimi donc si qu'on confirme bah toi poto que outil na Pokémon place ba musicien tout baza nani Kimi poto outil na bino Pokémon ba image jango bozana. Merci beaucoup, merci bisande bah toi poto que ba musicien ba kimité. Merci beaucoup Irano qui a la télévision élément on a place to kutaki ba artiste seigneur stunde ba utaki poto et pa wapi ba kitela ki tozo élément on a après on se retrouve Mokango mokengeli toza wana pona kozwa moko na moko po boyeba ebele sur voyage na bango parce que ebele boza na poto bolandaki concert ndenge ezaki annulé toza wana to kozwa héritier toza ba musicien poto partager en gros ensemble na bino on se mokango mokengeli en tout cas Adam tolingi to sur no muke à propos ya wata parce que yango nda actualité eza lelo to kuchope awa donc constat o esami ke ndeko wata beti na poto te azongi avino point de vue na ona kata kambone ouais état que congolais ça fait mal moni wata soka beti musique lelo te c'est que l'odeur beta ngote parce que oh ya mona lelo nde ya fa sala o azo mona te moi espérant ezate donc ça fait pitié ça fait mal au tala ba réaction ya bande kona biso o pe azaka congolais tout à l'heure toto sana a beta li solo comment zalaki na ba regret ya romona que congolais azo sala désordre liboso ya salle de spectacle olé pe pourquoi ya beta te bazo boaka ba lacrymogène bazo boaka ba cocktail Molotov wana ba tchaka ba essence bazo tumba ba mituka pour kaka congolais abeta te ennemi ya congolais ezaka congolais ça fait mal mais Nathalie na sourire na tout abi ah mais na mona na sourire oh c'est kana eza normal abi passe na wana esengo nanga
eza passe po moto ayeba ngo so na oseka to na osepela mais sikoyo so moto arépondre yango osenti ke non douleur wana eza interne moya alakisa mpo aza na famille ana mwasi ana bana moya alakisa ngo faiblesse wana eva bana na ye eza te parce que bana baotala papa ke na ye mosala mais esimbi te mpona kopesa mpe bana mawa wana te yo kuti moto auti poto milito liso mokonzi voilà donc ça fait mal alingaki baboma latime tokolala tokokanisa wata bolingi te concert ezala bato angani basombi babiye na bango bozwi botumbi car liboso ya olympia mpo ezalaka te bino mpe bokomi déjà olympia bosali mpe balance biso tokota na biso tosali da balance biye mpe lokolo esombamaki guichet fermé réussite yango wana baye kobakisa réussite nango wapi na botumbi car aye balakisi wata na bachaîne nyonso ya mokili mbala moko chemin de la gloire oyo toanda oluka donc esangaki ndambo ya motema mabe wana po ebakisa epesa fe flamme to mata babi bamusicien bakimi na poto eza vrai fort bamusicien bakima boye grand complet ngai yeyo diego milito ngai yeyo bayeya yo baboyinga na yo tolove bamonte bastratégie donc boluka gauche droite te liloba nini okoloba na bandeko na biso bacombattant oyo bakomisi art na biso lelo tokomi mal à l'aise na monde ya art bozali susu à l'aise te liloba nini okoyebisa bango parce que bazolanda bon bandeko na biso oyo bosalaki musique ebeta te bolobi kongo eza na guerre eza na pasi bato bakokufa tosepela te bon ngai na suggéré boye bacombattant bosala mpe bokanga mpe braliment bakanga mpe bras congo po babras congo nde bapesa masango tofetelaka bacombattant bokanga mpe commerce ya whisky na bavin na poto eyaka lisusu te mpo tolela matanga bie mpo kolela matanga na masanga ezalaka te lokwa miziki ebeta te seke masanga mpe emelama te bokanga babrasserie bakermese efongwami awa bakanga yango baterrasse baboite esalaka lisusu te mpo to wana matanga ça fait 17 ans congolais azalaka na matanga bralime esala lisusu te bra congo esala lisusu te masanga etekama te tomelaka mai na matanga donc suwe na ngai yango wana lokola baboyi musique etambolaka na masanga ambiance etambolaka musique na masanga lokola baboyi musique baboya mpe whisky baboya mpe bavin baboya mpe bamasanga na biso awa do voilà merci moi conseil moko mpona héritier parce que akolanda émission oyo courage frère héritier courage sur le chemin de la gloire ezalaka toujours na mwa mep etia moto na tembe zwi levire evimbi donc voilà balandi aiko RDC nde nauti oyebisa bino nazozwa moko na moko ya bamusicien ya wata parce que bakosi biso trop ke bamusicien nyonso bakimi awa naza na koba oyo aza drumer koba bonjour ouais bonjour bon retour na mboka na yo ouais merci pareillement biso toyoki yo okimai na poto elongi oyo okima na poto balobi wata azongi maboko pamba te même pas wata kozonga bongo te mpo babiso na banzela ekoma loso totambola bato bayebi ke wana koba daso bamoninga bamoni wata omoni na vie elomoni biso toza bana oyo toye na biso lelo bien sûr na musique balobaka mamwe makambo nyonso tosala na musique eya oyo esesalema bapapa na biso balwambo bapapa na biso badocteur nico bapapa na biso batabula que son âme repose en paix basala yango biso sikoyo tellement babi que voilà dans le monde change. Tu sais, il y a aussi un temps, l'innovation, il y a marambo changé. C'est là qu'à la sotali bien, toi là, la TFA noir et blanc. Les lots, mon agresé, comme un TFA en couleur. Les lots, mon avec les TFA en couleur, en gros, sur la valeur, t'es comme Canal Plus. Canal Plus, mais l'on va te chombo. Internet, au moins que ma caméra doit évoluer. Donc, il y a une réponse à mon loba, dans sens ni. Biso toda bano, tant na tué biso na tchana yemo héritier. Toda bateau, toya na marambo sika. Mon héritier, mon tapesa que chance azati. Toi comme lelo ba sala marambo, nanga na yo toyebi. Ketango longwa ki amona na poli.
amonana manka mikolo yalakisaka bavoiture osala eloko te kasi yango babi concert ebetemi te parce que impolitesse yango nde ekoli makasi et surtout ke tembeleki tembe na biso bato baocomprendre ti tembe na biso eza mpona makambo na biso tembe na biso eza teke mpona est-ce que nde toyebisanga ozwi bainterview mpo bamusicien mosusu yebisanga musicien nini asa chrétien orchestre moko na ndenge mabe ti donc mpo mona ke soki tolobela bato na tembe cela veut dire tembe eza na makambo na biso neti yebisanga héritier menini bamusicien mpo toye eza tembe te alobaki omema bato ti toye donc voilà mais mère de mère omoni na mboka na biso eza pasi po bato oyebi ke esali pasi makasi meme awa na mboka meme bino bato bauti libanda conseil nini okopesa na bacombattant oyo batikali na poto oyo basali ke concert oyo tozelaki biso nyonso ezala annulé te combattant aza na pouvoir oannule concert na poto te combattant na pouvoir wana te oyo naoloba no eza vrai mpo ngai nauti franchement paris nauti ozala na bango tutu lalala combattant te combattant azojoue na stratégie oyo bato bazomona ondire ke nini te combattant annulé concert à Olympia ti moto annulé concert à Olympia votre formation eza ye moko monsieur Olympia nde moto annulé tu sais pourquoi pour combattant asala amoni ke mayele suki moni moto so mayele suki amoni ke elokwa bolingo fi moko nyokolo to so mayele suki omoni ke nasani Fabrice Aluma son excellence donc c'est que mais c'est propre batoni bakota mamango donc na sens ni donc mais c'est Olympia ba combattant batumbi te voiture libanda ya Olympia omoni na mboka na biso soki car moko etumbami tomona ngo normal biso batumbi voiture eleki mais na poto mundela mona ta moto moko mukebo combattant babimi bakuluna atozalaki na fete annulé parce que monsieur Olympia atali binake salle na nga na tongango cher bato batumbi déjà voiture pour jeune frère wana héritier aolinga beta donc c'est que soki totiki yango boye o déjà voiture etumbamwe bo so ti concert esilaka c'est que bandako ya bato nde kokweya yango monsieur Olympia abengaki préfecture préfet dans le roi donc ebi oyebi préfet kutu mpo na ye tellement papa ya héritier mon préfet merci pour notre préfet ye kutu azalaki pour biso asali tout à convaincre monsieur Olympia abi non je vais pas le faire regardez ma voiture nde ezotumbama boye na bapolicier français batelemi wana donc ça a été chaud na annulé concert et puis nga na betaki déjà Olympia pour nga na salle balance mais oui nakoti na salle wana moto abangisanga za te nauti salle wana dumu wana oyo babeta na fandi wana torti génial fo mona nde na bimaki lisusu sikoyo naloba soni eloko esalinga pasi ti mboka na biso olobi na nga na pese naloba ye moko na bacombattant mais naoloba no ye mo mpona bacombattant te naoloba ye mo mpona balider oyo baa na congo nakosa o te eloko eboma mboka na biso eza jalousie est ce que bango bakotaki makambo wana bien ntango nga na bandi balance yebisanga seke ntina kota edeya na kati ya Olympia ntina bandi obeta dumisapino esimbaki déjà te kosimba kutu c'est trop dur osala deya balance seke na bamindele na monsieur Olympia na bango mo bacombattant bacomprendre deya seke bato oyo baobeta sikoyo balider na biso bajalousie oyo bazalaki awa mpo babengana na bango mpe na bacombattant misusu par rapport mwana wana soki abeti kaka pa esopi biso ekosopa biso donc akoganye biso te oluka basolution moko bokosala po concert wana erate nakokoka otanga nkombo te mpo eza soni mais oyo eza internet tozobanga moto te parce que toza na pasi biso nyonso komona ke non eloko tozelaki esambi te nga naza responsable omoni na orchestre naza chef de répétition c'est moi qui dirige la répétition nayebi ke moni koloba ngo boye na internet eza poisa oui c'est bien bon mais
devant le gentil. Non, je vais contact Nabino, on t'a pas mis ses propres mettre quelqu'un va rejoindre ou bien pas Scotty plus, moi ça va l'aider. Je vais contact, je vous invite. Faut tout ça l'émission à parler. Bateau bébé émission on a eu tout sur la scope bien atali se peut non banga mutu ta muta meminga poto ata. Merci beaucoup. Poto héritier. Bon pour n'attendre bateau ba combattre sur na banga ba. Il est lourd. Donc moi je t'assure que bon tout on va contact à tout à l'heure. To benga oya to fanda to sala émission dans le banc. Donc il est important mingi tellement on a muta surat puissance ngoya ngoya tortue génial autrement dit 25 degrés. Sinon merci. Le créateur, le Dieu de tout le tout. Nzambo sala di corona c'est. Merci pour nous saler l'ingainan. Tortue génial. Et puis merci encore à mon boss héritier Watanabe. Oh les la commission en sous mutu na kachabat. Pour nazaki na mutu. Pour vieux d'abongo des choses. Au rose à nous même yo tango zaki non normal. Avant banama émission. Oui ko zabe mutu. Mais pendant bandango koma sous mutu. Pour batu ba otala biso ba otala yo. Donc merci encore à mon boss. Merci na Gino check fou. Check phone direct de Parigo. Namo santé Stomy Boy. Akafulek namo santé Peggy Divingalo. Président, mon président Pongo Pontiac. Namo santé Rodrigue Antouf les parcelles. Namo santé Union Européenne. Namo santé PDG Bobo Bello. Il fait dans Manu. Basé Belé. Il fait dans Manu le roi Popol Moupassou la Émilie Lukulasi. Randi Monangele malgré tout yebi. Bana Paris tout, bana Poto tout. Namo santé staff nanga pas solide. Maître camerounais. Mais c'est propre, maître Gege Motopela, son excellence Fabrice Alou Mathieu, Petit Nanga. Merci Balekebe. Béni à Lamba. Nabo sanité quoi. Babi, mais c'est propre. Merci beaucoup. Merci beaucoup Balandieko RDC. Merci à toi boss Nanga Gentil Bobo. Bouti kolanda ambiance wana. Donc bon moni ba musicien o union sto balobi keno batika na poto. Tomoni bango bazaki wana donc surtout Olivier oyo ngamona kana matongi nanga bayebisika na tonke Olivier atika na poto ngamoko na moni Olivier donc bango nyusto bazongi ba nouvelle tozwa ki eza yango te c'est pourquoi tozo continuer ko confirmer yango na dadi o eza porte-parole poto yeba quelques vérités oyo bato ba bombela ki biso to ko découvrir yango awa na dadi mula dadi tozo kende na mission na biso yebisa biso parce que yo wumela ki na maison mère ba souvenir nini ya mabe oyo longwa ki na kati ya maison mère oyo regretta ka ti lelo esika ovandi balubaka soki je bambule leki ata ba souvenir ya mabe ezanga na omona ngo soutien depuis aujourd'hui c'est inutile peut-être à lobaso ba mabe ya maison mère parce que ça fait déjà 2 ans depuis na longwa ou peut-être avant de déclarer qu'il n'a voyagé raté na comment voyager donc peut-être na zoka occasion ko somba te ko joie te na comment ko somba na comment ko joie et puis na ça na bien na ça vraiment bien donc là mon mais quelque part on dirait la maison mère Sankara za ko tia pena pandili kolo Sankara était mon frère na maison mère tout tikana ba ko finga ba ko loba to loba ba mabe Sankara était mon frère na zangi pe carburant ni noko nga moi mame yepe kuna tombé. Il est tombé. Tu benga na rabungu. So kuta na Sankara benga il est tombé. A rier fort. Ça comprendre. Ndeni tombé nga pe wa mame yepe kuna tombé ndeni mame. Tombé aux api. Mbatalogie moko za. Comment? Oh tombé aux api. Pourquoi ni tombé bozo benga na ba tombé pourquoi? Wadi na ki doroji na biso moko. Donc il est tombé. Donc voilà. Merci beaucoup et mes relations ils nous ont gardé na otikani na président Werasson malgré comme il banda. C'est notre papa nanti que tu ko féliciter na album na eza na chamuro bozenga loketo. Na donc nazo lilanzembo nous na idete. Asali na ba Roger na ba papa Henri na moni ba Koko Bilal yaza na kati azo zenga loketo non zenga loketo donc na habité fraîchant dans la maison mère kitoko ce qui a sengi que zonga maison mère au continuer msala nokuna te kozonga ndé maison mère na kozonga te là je te parle avec tout mon cœur maison mère c'est mon orchestre mais souci nanga
ils a un jour nakendaka nanga pe kobeta tour na la zamba tozonga nazonga nanga donc voilà. Est-ce que bakondimela yo bazo benga déjà héritier que aza impoli parce que toyo kandenge les canards qui entre ena wera comme si affrontement moko bona kutu histoire déjà passée zala qui faux et archi faux yemoko le roi de la forêt ebi ke ba monana te donc wana faux débat kutu héritier aza impoli te pour otikala ko finga le roi de la forêt te atikala pe ko finga ete pe ko sala ka yango te le roi de la forêt c'est son papa mais ce qui est vrai là il souci na nga ezalaka un jour nabe moni lelo musicien Fabrigas a ordonné la zamba siko ngai mutu na leka wana na kepe na kutani na bandeko na ba fan mususu to seki to yambani pe tout mais kozonga nde na kutikala kozonga te tamina tika musalo ke na zonga ezomer pona nini po eloko moko mabeti kala kati na yo moni ke sona ke kuna po yu bien zani même pas ndenge déjà na okende boye tozo boule pe ko bima pe na monde ngoti parce que dadi musique ezaka lelo yo kingani na zai pa kingani lobi kuna zongi boye mais yo zo gérer pe na ke pas maison mère en trois ko zonga na bisho ki na ko zonga maison mère te pour na zo kindi na bisho j'ai un diplôme de licence pour ton information nazali candidat député provincial à Kalamu. Ah bon? Voilà. Félicitations. Merci ma chérie. Donc ils ont caractère qui. Que porte-parole Montboyer a commis député. Donc vous avez le comment? Et ça l'a bien, et ça l'a bien. Na regrette à vient dans King Tequila à joie députation wanate. Comprendre? Merci beaucoup. Il y a l'honneur na biso quoi. Soki à joie qui alors moi je tiens ce que na mikakozwango na ebiki na ozwa. Ndenge na soulaka na bongo bazwa propagande bazwa na noté. Merci Dadi tozozonga na régie pour tozwa élément ya répétition ya wata na France. Oui et puis tozona répétition ya concert babete qui au revoir avant ba voyager ba ke poto. Irano qui a la na régie balancer les biso élément wana ya répétition ya wata on se retrouve après. Motango mokengeli
Merci à toi DJ Mbongo, merci beaucoup na papa Sori Kongolo, Mutumukwabu na Suisse. En tout cas, na yebi ke bosepeli na élément wana bosepeli na répétition watanabe, bomoni pena ke musala ezala ki pe ba préparation ezaki makasi malheureusement concert et betamité. Tout ça na kati ya mission na biso na Dadi tozo kende ko chité presque na suka. Ba album e betami. Ba album e bimi e belé. Album nini yo vandi pena na palais bobino. En tout cas artiste wa bimisi ou bien abeti. Bango tu babeta bien. Bango tu Cheta album Nizaki Toko. Des Cap la merveille. Album ne pesa bien. Maestro Fabrigas album eza bien. Surtout nzembo a petit nanga materazi. Kitoko pinzembo liboso ninga na yoka. Nzembo mbonzo non ya Gina P9 pour y passer porte-parole. Et puis album il y a Ibrator, il y a Ibrator, na ba mbonzo ba dada ba percussionniste na yoki yango pe nzembo pe ya mbonzo cercueil na ninga pe na yoka pour ça pe porte-parole. Donc Eza Kitoko album il y a le roi de la forêt malgré promotion Eza vraiment té mais Eza Kitoko il y a pe Kitoko. Mais attends il y a bien peu promotion Eza té parce que to yoki la lipenza banzembo belé on dirait ezo yoko na souté. Et album nini beta makoleka ya biso yo mokolo beke ba onyo so ba beti kitoko donc ya bino ekiti parce que bango ba beti kitoko ko beta kitoko na succès ça deux choses différentes. Album mon côté l'équipe retira dans la Congo tout partout tout ambola so juste bozu succès parce que boké Olympie beti te sali so ke be match bien succès makas mais ko yo ka pena na kisa comme si bozo yo kana penza nenge to tambola boy tout ti ville to yeboy album nini zo yo kana zeli zo beta. Malheureusement na l'équipe mena ba barté et bon de l'équipe dans zela toujours capé bani na yo kaka nini musique héritier zo beta na kati au carna yo te bon siko to bima to vanda non tout ça lango exprès tout ça lango exposer dans to yoka. En tout cas nga na yebi ke musique betami comme si faire aye ko sala ke akiti sa héritier banze mune mati héritier kiti mais Dadi on dit maté na lobby album ya Cheta Kitoko. Il y a le roi de la forêt Kitoko. Il y a Fabrigas Kitoko. Il y a Dicap Kitoko. Il y a Mbonzo Centre-Ville. Na Ibrator Kitoko. L'album est bien wanat. Et ça Kitoko makasi. Mais un album T oyo eleki retirada. Donc ba beti nango bien mais bino boleki bango nyonso. To leki bango. Wana évangile selon Dadi Moula. Dadi selon la réalité, les lots qui sont partout. Tangilanga net banzembo ya orchestre lobby tangilanga ta te chanson là-bas ngana ko banda ko tanga te parce que ngana zo tuno ba question yo loko so ndimelinga ke non et to Dadi on ndimelinga ke banzembo na bango ko tangilinga ko na banzembo so ngana yeba kite mais zo kande o yebi yango si na yebi oui pour muto azo travailler na kati ya boulangerie fois ni ngape ko yo kolia mapa ya ba boulangerie mususu a mekana ko comparer pe goût on se comprendre to qui ndepé dans la polémique on ningolingi polémique. Tangata banzembo ya des orchestres où ils obétent na babar ko lika ya biso ngana ko tanga tena préféré yo tangelanga ba oya bino banzembo oyo eleki ba tout ça qui journalisme à kalaté tout ça qui Dadi et surtout que générique na bino pena e yokanité to bini yango te générique na bino yo zo le bande générique to le beli banzembo na générique pe parce que tambola kanyo somi ba tangelanga sko ba générique ni ne beti yanani 7e jour de la semaine. Na lobby Eza Kitoko mezo beta te. C'est que yondo ozo yokangote. Ozo beta te tout ça na Congo toi na kin. Na lobby Kitoko nzembo moko ozo beta zenga luketu. Luketu. Non luketu. Suka na chant. Non la. Bino peka ka BM na beti faut le reste condamné. Lobby DDD. Ngana yoka kango penza te. Ayo. Ezo beta pena makase. Ah. Obi tout en noir. Dadi promotion et album. Promotion et album. Tu as mis toi sur la poste promotion de album. Mon album, même si c'est un album. Album il faut. Alors ta polémique. Album
le monde n'a pas mimisi ba disque va ça la promotion pour biso lelo plus rien à dire, plus rien à prouver, album tant que zo beta déjà bato bazo yima bino nde bato atembe et tembe jamais fou kama jamais si là kasi yango temba ngonde bomoni bakay suki bino tembe na poto babino il faut bato atembe o nde basuka donc bato atembe baketi na suka bo répéter concert betité to suis visaté to ke poto te est-ce que moi ils étaient bon mikita devant ba combattant bo senga pena bolimbi c'est que tant boko kende combattant oza combattant on a kini o batumba ki pena mituka wana donc dadi pena mikita devant ba combattant na ba papa bolimbi sa biso botika salini bolimbisa pena wata tozonga to beta balimbisa basenga pardon so bosali likambo so sali likambo te ba olimbisa po wani to senga pardon pourquoi est-ce que va continuer comme ça bino kaka boy jusqu'à quand alors que bino mo bozo linga ko mikitsa te que non motema mabe notre tangilo ba makamba ba mouvancier awa notre ba mouvancier politique awa notre ba exilé politique notre tanga pe ba kombo na bango awa to makambo ibanda nango kala to sala lutte tango la politique en politique. Pour bango ba réclamaka ba droit mboka mboka za mabemboka faut comme mboka faut bonga. Ouais les mouvements politiques na mona ba combattant comme étant des politiciens. Alors ce que ba parti politique mo bo epekisi musique betate. Voilà ce que ça souci ko les combattre. Combat ngo za combat mo bo ka lutte mo bo ya bien ti. Or la lutte doit avoir un sens. L'habité sur la okosa. Merci beaucoup Dadi. Tokomo chité presque na souka ya émission na biso. Mais avant tokomo na souka na yeba parce que arrivé ya Olivier na kati ya orchestre ya héritier ezaki toyebité ce qui bo futa ki yeke longwa yaka ou bien yemo ko nda préférer ka yepa héritier. Yemo ko comprendre ki jeza pas héritier donc aya ki monisiko keno ko longwa na ye futi. Bah pese que mbongo te kezo mbongo yake pananga parce que comme bongo na musique même pas mbongo to pese to jouer lango wapi iza yimo ko raisonner qu'il faut aya et puis ndenge on wapi héritier za boss live et bongo boss live na ya ko kaba mbongo ko corrompre non la personne doit se décider. Olivier est arrivé tant que tu suis mais tout le monde qui était va dans Zaboui te fallait pas makambu va dans Zalaboui va d'abord à la Olivier wata sali de sorte que Olivier comme Olivier. Ah, va d'akinda poto kalaba 8 ans passé. Tu mimi poto ba mimi Olivier poto Olivier Squarzong isko Olivier complet. Bon bangela qui était kako kendo tika la peine. C'est un artiste nanda ko lubango. Premièrement la personne parle d'abord avec soi-même. Donc ce qui ngana mi lobeli nanga mugu na oyo solana chandana ko mokosa. Donc Olivier a epi. Koya na orchestre a apporté un plus ou bien aïka kana lolenga zaki na maison mère yangonde atika nango tilelo. Bien sûr que oui, a apporté un plus. C'est un grand artiste Olivier. Où mon Olivier ndeni? Net bando babandi lelo. Oh, Olivier asa artiste ya solo aïpe na un plus na 4 orchestres. Et ça lipe makambo. Est-ce que na kata single ba PCP nzembo yemba ou bien single boyoka ba ndenge ba naviguer na moto na tembe l'homme le plus compliqué du monde boyoka ba naviguer yena arnaqué boyoka ba yena makambu déjà ndenge orchestre zabu bolemba biso. Merci beaucoup Dadi. Si vous souhaitez bien bonne chance, bah fan na bino partout dans le monde, bah yé bakaka bah programme les endenge nini, bah préparation les endenge nini après koya ya wata bo préparer nini, bah concert eza ou ezate na kin pe libanda mboka. Déjà ningi wata eboué. Donc aïe tout ça jusqu'à 3 semaines. Donc 3 semaines après, orchestre Zozonga Poto. Orchestre Zozonga Poto pour quelques productions. En France ou bien vous changer pays? Italie, France, Suisse, Zozonga Kinshasa. En tout cas, vous bangaté. Tu es bangani. Oui, comme les bino pnete ibinote. Le que comme ma bête, mon toi couche. En tout cas, tembe na bino ekoni. Mon toi zoki. C'est normal. Zozonga Poto dans 3 semaines, awa. Et puis les samedis oyo, et le déjà mardi, les samedis, tu as une grande production à niveau, il y a Kermesse à Palme Beach. Donc tout est bien. Et puis, comme déjà, bah Kermesse, Fikin basé la biso, bah Kermesse, belé ça, donc tu rebelles ta bête na biso donc. Merci beaucoup Dadi, to komi na souka émission na biso. Moi il lo baya souka
epai ya bafani na yo nyonso to balandi yo na poto bafani héritier Watanabe pe bafani ya orchestre mobimba? La team Nabino ezongi déjà au grand complet. La team Kitoko, vous comprenez que nous la team est orchestre moko moindre té, ils orchestre parmi orchestre. Na loba que ils orchestre ya mukie par rapport ya âge naï. Mais orchestre ya ba professionnel. Je mon ba tout bazana ba professionnel. Ba professionnel ningi bazawana. Ton équipe ba lokote. Donc ba professionnel bana mikili. Merci na Kei Nabino. Merci Nenge Boya qui va répétition Boya qui biso vraiment que c'est bon et puis salon les allées nango guichet fermé bosomba qui va billet tout. Merci Kitoko Makasi pour la chité. Donc on peut ça quand bambote nangai na les boss de boss. Nous vivons l'époque des fistons Borel. Bolombo. Donc bambote ya Trusika Yozali. Les boss fistons Borel Bolombo bambote. Mon papa Christian Vemba, le cœur de maman Chantal Vemba, Naïbi qui est calaté toujours ça là. Les seuls vieux qui me restent, Capita Luciala, Luciala Yaba Capita. Gabi Panzo, joyeux anniversaire Nayo. Donc, toujours que je crois bien dans 2-3 jours, Awa, toujours ça là, Nayo. C'est là, les procureurs, Jorgi Samba Nakati Autriche, il y a déjà une semaine, Kaka, déjà tout le monde analyse sous Moukouba Chabani. Tout le monde a père yaba japonais congolais, Raoul Machoupe yaba Raoul. Tout le monde a eu un sambote na le king Nakata Feland, le king Georges Kassongo, le king Georges Kassongo. Deux fois Nakata Feland, le king Georges Kassongo, Yofubati Kayo. Fabrice Tanzambi, yaba Fabrice, mon frère, mon pote, mon ami, mon cousin. Et je n'oublierai pas de faire allusion aussi à mon frère Fabrice Nki Dionga. Et je tiens aussi à faire un clin d'œil à travailler tout. Il y a Triphase Protection parce que Triphase Protection c'est une entreprise d'un Congolais. Mais il faudra qu'à la niveau de la France, bino tout. Donc il faut tout le initiative. Il y a des Congolais avec les bouinettes par Fabrice Nkidianga. Je te salue vraiment de là où tu nous suis. Et bah tout balinga dadimou la bambote le boss Nixon il est à niveau Angola. Eric Pire appelle l'alti valable. Boni Basango. Ya mama Igete Mbete. L'homme chouak de Luanda. Mastananga Simon arabe. Donc Simon arabe. La pêche mbote bandiko tout vient dans va Mario Valentino à niveau ya Luanda Zolanda biso donc merci Nayo, merci Nabino na site Nabino Eco RDC donc vous s'abonner et belé nabi ke ba o yanga le boss Fiston Borel s'abonner famille Mobimba vous s'abonner quand la chaîne oyo et ça la bien pour botala à tout moment quoi. Donc merci. Donc Tata Moshiabana Madira Bolombo, voilà vraiment Tata Moshiabana, grande sœur propre, il y a les boss de boss Fiston Borel Bolombo. Nous vivons l'époque du boss Fiston Borel Bolombo. Donc na minute yo blaguité. Deux fois t'es na kata Bruxelles wana Bami balete. Donc voilà, nous on est là pour défendre l'art. Je suis là pour défendre mon orchestre. Nous allons on a été bon à l'orchestre moussous. Bino bo mesana ko finga bo continuer ka ko finga. Mais ningi wataloba kala te bo yo kansango. Merci. Merci beaucoup, merci Dadi Mouya parce que au disposa qui temps pour na ko lobela news to ezoli kana na kati orchestre ya héritier Watanabe. Merci beaucoup na Binonyo Sobolandi émission ya lelo Binonyo to bo sepelaka na émission congolais ya solo na yebi ke bo sepeli mingi parce que actualité nde yango bozako zela boyoka ba version news to à propos ya annulation ya concert ya héritier Watanabe na poto na remercier vie na ngai suri Congolo mutu mukwabu donc babi mutu mukwabu ndeyo bambote belé sika ozali. Merci à toi Lise Wambombo na yebi kozawa na ozolanda émission congolais ya solo. Merci beaucoup na papa nanga Capita Luciala kaka ndenge dadi ya choloba Capita Luciala babi makambu ndeyo bijou ilunga mama muchanda wani c'est mon vieux na yebi shioke Capita Luciala
Okite na boka ka les seuls vieux qui me restent. Ah oui. Donc na bicho kulutu wana alingaka jamais koyoka ulela. Donc so ibiseka mon juif tu dit donc vraiment c'est un blanc. C'est vraiment un blanc donc Bazaye, Fiston Bolondo, Fiston Borel, Fabrice Nkidianga, le patron de la Triphase Protection, na Fabrice Tanzambi. Batouana jamais bakoyoka koleli. Merci beaucoup mon vieux Capital Lucial la kaka ndenge de Daocho Kumi c'est donc Ivana Tanda Peso Bambote Beleska Ozali Bijou Ilunga Roger Coiffure na Kacha Lausanne Bambote Bele Bisika Bozali Maître Dox na Peso Bambote Bele Bijou Bele na Dorcas Tiongo na Kacha Lausanne ba remerciement na yo et comme la kinga en tout cas tozoko baraka pona ko sepeli Sabino DJ Imbombo babi monsieur le sénateur na Katia Lausanne DJ Imbongo donc Bambote Bele Sika Ozali sans oublier Ivan Ngo ya moi c'est Pembe Ivan Ngo ya Sika Ozali na peso Bambote pe ba gros bisous na remercier Bino nyon surtout bo sepeli na émission lelo. Merci à toi Irano qui a là parce que grâce à toi les émissions isolées kitoko pe qualité kitoko. Merci à toi boss nanga Jean Chibobo na likanisi kitoko ya ko pesa biso site lengi na kombo ya Eko RDC yango ba Eko yango ezo komila bana poto partout dans le monde. Bino nyos to bo s'abonner na lobi abonnez-vous massivement na kata site o elengi o bo banda ozwa ba makambu tout bino boluka ka actualité moko te rata parce que équipe za makasi. Merci Nabino tout se retrouver Nabino à la prochaine. Kongonde mboka mboka ngo mokengeli koi mboka ngo mokengeli